Shalom banazambe, tokumisi zambe parce kazali malamu mingi. Apesi biso temps oyo kitoko to partager sur liloba na ye. Toni to partager eloko moko très important sur le royaume des cieux et le royaume de Dieu. Eza biloko mibale, le royaume des cieux et le royaume de Dieu. Amen. OK. Bible lobi na mukanda ya Luc. Il y a Luc 17 20 à 21. Bible lobi ba pharisien batuni Yesu Kristo. Ba lobi na ye mokonzi yebisa biso eke bokonzi na Nzambe to pe royaume na Nzambe. Yolanda ngo malamu. Royaume na Nzambe ekoya mukolo nini? Royaume de Dieu ekoya mukolo nini? Yesu apesi bango réponse. Alobi ete royaume na Nzambe, le royaume de Dieu ezalite bokomonda yango boye. Ezate ke bokomonda yango boye. Eza eloko moko te batu bakoyebisa bino boya botala yango eza awa tope ezali kuna. Yesu abisi bango alobi royaume de Dieu eza na kati na bino. Amen. Le royaume de Dieu eza na kati na bino. Alléluia. Mais soki totangi na mukanda ya Matthieu. Soki totangi na Matthieu 10 5 à 7. Bible lobi Yesu abengi ba disciple na ye 12. Ayebisi bango. Alobi bokende kotia liloba na Nzambe. Kasi bokende bapagano te, bokende bana Israël na ndako na Israël. Boyebisa bango bokonzi na likolo, le royaume des cieux. Awa Jésus-Christ azolobela royaume de Dieu te. Il parle du royaume des cieux. Alors bitu boyebisa bango royaume des cieux. Le royaume des cieux ezali koya et komi pene. Amen. OK, je dis tout solo là na ba différence mi balewana. Il y a royaume de Dieu et royaume des cieux. Pourquoi Jésus-Christ a dit que royaume de Dieu est à la katinabino, mais royaume des cieux est à koya. Ce sont des choses autolingi église to comprendre et tout dans Romain. Paul a écrit dans Romain 14 17. Paul a dit nini? Alobi royaume de Dieu est à kolia. Ya kolia te pe akomela te. Ezali ya righteousness na Nzambe. Bosembo na Nzambe eza pe la joie du Saint-Esprit. Amen. Siko kangisa yango. Yesu Kristo eza na kati na bino. Eza na kati na bino. Le royaume de Dieu eza na kati na bino. OK. Alors Paul a ekoloba alobi ke royaume de Dieu ezali na bakabako liato ya komelate. Le royaume de Dieu ezali makambu ya righteousness en Nzambe. Eza makambu ya kimia na Nzambe, eza makambu ya esengo na kati ya molimo mosanto. Alors okanga yango malamu. Pe soki tokei na Bible, mokolo moko Yesu ayebisi ba disciple na ye alobi boyoka. So bolingi bobondela boso webisa Nzambe tikete bokonzi na yo eya. Amen. Tikete bokonzi na yo eya. To elingi koloba ke eza makambu mibale différent. Amen. Le royaume de Dieu et le royaume des cieux. Maintenant Paul alobi royaume de Dieu ezali esengo pekimia na kati na molimo mosanto. Molimo mosanto aza wapi? Molimo mosanto aza na kati na biso. Amen. Moto nyonso oyo ayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na ye, molimo mosanto azali na kati na ye. Alors lokola molimo mosanto aza kovanda na kati na ye, royaume de Dieu eza na kati ya moto nyonso oyo ayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na ye. Tango royaume na Nzambe eza na kati na yo. Maintenant qu'est-ce qui se passe? Eloko eza koleka ezali ke yo ndengo komi wana omemi ngolu na Nzambe nyonso, omemi gloire na Nzambe nyonso, parce que Bible lobi ke banzoto na biso eza ba tempelo ya molimo mosanto. Amen. Eza ba tempelo ya molimo mosanto. Alors bokonzi na Nzambe eza nde ngai na yo. To memi la gloire de Dieu, to memi royaume de Dieu na kati na biso na nzela ya molimo mosanto. Siko na kati ya royaume na Nzambe tuzomona la gloire de Dieu se manifester. Pourquoi to memi royaume na Nzambe na kati na biso le Saint-Esprit eza poete tozali déjà scellé. Toza batie biso lokola caché oyo ke tokokota na royaume ya likolo, royaume des cieux. Royaume des cieux ezali bisika Nzambe
azali kovanda, azali korégner, bisika ba ange bazali, bisika ba 24 veillants, royaume des cieux, bisika gloire na Nzambe ezali, bisika Nzambe yemoko azali, mais royaume de Dieu ezali na nzela ya molimo mosantu na kati na biso, tozali royaume na Nzambe, toza komema bokonzi na Nzambe nyonso na kati na biso. Cela veut dire soki yo na ngai toza komema bokonzi na Nzambe na kati na biso, esengeli toyeba ke nzoto oyo ememi bokonzi na Nzambe eza nzoto koyeko koya maladi te, eza nzoto diable koyeko koyesa te, parce que tomemi bokonzi na Nzambe na kati na biso, eza nzoto oyo ekoki kutu ko affecter bandeko baza tout autour na biso, eza nzoto ekoki komema gloire, eza nzoto ekoki komema miracle, eza nzoto ekoki komema makambo ya minene na kati ya bomoi na biso, parce que tomemi molimo mosantu na biso na kati na biso. Mais siko problème eza boye, pourquoi toza kovivre babiloko nyonso te? Eza parce que tout d'abord toza conscient te, mutu aza conscient te kamemi royaume de Dieu na kati na ye, amemi molimo mosantu na kati na ye, batu to négliger molimo mosantu, tolobela kutu molimo mosantu te, et puis tozali contrister molimo mosantu na makambo tozali kosala. Soko lingo vivre le royaume de Dieu na kati na bomoi na yo ndeko na ngai, mwasi mobali oza kolanda ngai, zwa tika nzela na molimo mosantu, tikela molimo mosantu nzela asala na kati na bomoi na yo, loba molimo mosantu na mitike pa na yo, komisa molimo mosantu lokola moninga na yo, sololaka na ye bokonzi na Nzambe, yende azali administrateur ya bokonzi na Nzambe na kati ya royaume na Nzambe, ye azali ko administrer nyonso o na kati na yo, yende mutasa ko contrôler nyonso, yende mutasa ko tambusa, yende mutasa ko diriger. Mais l'église d'aujourd'hui place molimo na Nzambe zate. C'est pour cela toujours vivre le royaume de Dieu dé. Toujours c'est la kaka royaume des cieux. Ndeko na ngai nanu tokomi na royaume des cieux te. Tokokota na royaume des cieux. Un jour, na terre millénium, Bible dit que Jésus qui s'est établir royaume des cieux et qu'on allait établir na Israël. Mais pour le moment, nege toujours la baboye, toza na royaume na Nzambe. Eza na kati na biso. Donc cela veut dire, na mokilio la Bible dit monde des années à pouvoir y ténèbres, mais biso de tozaboye, toza na royaume na Nzambe. C'est pour cela Isaïe alobi les ténèbres et kozipa mokili mobimba, mais la kati na yo la lumière na Nzambe komata. Pourquoi? Parce que le royaume de Dieu est na kati na yo. Donc nengo zawana oza mutu moko weko ya kutute, nengo zana oza mutu moko diable ko kwesa yo te, et c'est ko telema yebisa molimo mosantu solola na ye, pesa nzela na molimo mosantu pote bokonzi na Nzambe monisa na kati na yo. Amen. Tokokota na bokonzi na likolo. Pour le moment ndenge toza na mokili oyo toza na bokonzi na Nzambe, eza na libanda na biso te, eza na ba gouvernement ya mokili te, bokonzi na Nzambe eza na kati na biso, bisika Nzambe aza ko gouverner, bisika Nzambe aza nini, siko mwana na Nzambe kutu loba, donc okoki kozala ta posséder te. Milieu mabeza ta na place au dire parce que bokonzi na Nzambe eza na kati na yo. Yango Jésus qui sabi que le royaume de Dieu est au milieu de nous. Amen, est au milieu de vous. Pour le lobby était le royaume de Dieu. Et ça m'a camoué ko liete, ça m'a camoué ko melate. Pour nous dire que ça m'a camoué ya mokiliote. Jésus qui sabi ça, wano na Nzambe que boko mona yango te na misu. Et ça a sens parce que je sais boko mona yango te ata na misu parce que ezande na kati na bino. Alléluia. Ce ticket de message oyo et la musayo. Ata ozawana balobi ke ozana corona. Mibe tellement lobi ke ngana zala bokonzi na Nzambe na kati na ngai. Jamais ekoki kovanda na kati na ngai ekobima na kombo na Yesu Kristo. Balobi osana maladi ndenge nini tellement lobi ke na zala bokonzi na Nzambe na kati na ngai. Amen. Okomona gloire na Nzambe komonisa na kati na yo. Alléluia. Loba nazala bokonzi na Nzambe. Nazala bokonzi na memi gloire na Nzambe. Na memi makambo na Nzambe, na memi bokasi na Nzambe, na memi la gloire de Dieu. Okomona Nzambe osana bomoi na yo. Amen. Nzambe pambona message oyo. Soki na noyebi Yesu te, pesa bomoi na pa na Yesu. Na bondela pona tina na yo. Loba Seigneur Jésus, na epai na yo na pesi bomoi na ngai epai na yo na ndimi etokufaki mpona ngai ozali mwana na Nzambe bongolisa bomoi na ngai na ndimi mpe na tatu na monoko na ngai kozali mokonzi mpe mobikisi. Merci papa,
Amen. Zamba pambola yo. Amen.